Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga nga ndeko na bino Simo, Simo Poso Lobito mobala pembe ti na Dubai mobala aleki libongo na elengi ebelebela te bokolia bongo ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma keba nyoka keba na Venezuela na, na, na Abraham na Sarah nga wana libanga Gologota eh? Mbwa rouge ndakala meli ngandu niawu akangi balo keba nyoka awoswa biso lala lulala baleloso na ndonge. Napesi bino mbote bisika nyonso bozali, grâce à Jésus de Nazareth eza na bino, ebomba bino, mawa Nzambe eza na bino ntango nyonso, amen. Bana mama, namoni ndenge bobengaki ngai, nasepeli na ndenge mpe bosalaki ba remarque, nasepeli na ndenge botineli ngai nini oyo na ya vie na biso vie mopao eh? Botindi nga parcours oyo asalaki, alobi wana oyo noko Simo yango toyei olandi yango ngabi te, nalandaki, nakokosa te, nalandaki. Babi siko pesa biso sala siko analyse ya makambo vie na bino asali e, yo moni yango ndenge nini? Ngabi botika kosala nga batrape ndenge basalaki Jésus na nini wana na mwasa na ndumba eh? Nga naza Jésus te, bosala nga batrape wana te. O oyo nyonso oyo Jésus arepondaki bino eh? Arepondaka banani wana, batakala wana na bataria baye oyo bakanga mwasa bata ndumba eh? Oyo te baye kotuna oyo na mobeko ya Moïse, soki mwasi asali pite babo Yesu atunaki bango, oyo asala mabe te abama mwana mwasi, oyo aza na lisumu te abama mwana mwasi wana mpe libanga. Moto amonanaki te. Sikoyo bino bozolinga boyelanga makambo wana oyo ya nani, ya Koffi Olomide. Ngai naza musicien, ngai nayembaka na ngai te. Ye bino moto boyembaka, boyebi ndenge asalaka banini na bino, ngai nakoyeba ndenge nini? Yaya, nga nalandaki ndenge alobaki makambo ya parcours na ye, atangi bakombo ya bato, atangi nini, me naye kotala nde bolobeli nga wana, botangeli nga bakombo ya bato mibale te. Zala zala congolais, botangeli nga kombo ya papa, papa Akeina eh, Ipupa eh, papa Akeina. Botangi nkombo ya papa Akeina Ipupa, boye kotangela nga nkombo ya Sam, ya Sam, ya Sam Tuti, ya Sam Tuti. Ngabi ah, Sam Tuti namonaki mpe batangaki nkombo na ye te. Ya nga nabombaka te oyo naoloba vérité, namoni batanga. Yaya, nga naza musicien te. Moto oyo aza mieux placé ezali Koffi Olomide, ye moko asali biloko na ye. Sikoyo tokoloba ndenge nini te? Elobi te lokwa bato wana baponi bango, bamisusu batikali baza koyemba bien te te. Ye asélectionne selon goût na ye, selon ye ndenge banda koyoka nde bato bazoyembela. Bomoni sikoyo différence place wana ezali, azo ye azosala selon oyo ye asalaki, parce que soki tolobi kota koyemba basami tuti ba oh, nayebi mwana mobali wana banda kala wana, bato na nga basami tuti wana bazoya na ndako, tozokutana l'ami d'enfance mpe ya mwa likolo, toyebani. Likambo soki ya, nani Koffi Olomide alobi ke ya koyemba ya mosu abosanaki ya mosu mpe omoni vie akomi vie ya mosu akomani mpe moto ya bankombo kobo alingi asaka eloko moko mpo eswisa baninga misusu motema. Bino bocomprendre te. Nga ntango nalandi ngabi oyo eza nango kaka mbwakela moko alingi abetisaka bato bo motema to ndenge nini na koyemba. Sam Titu pardon, Sam Titu azanga na liste wana wana vie nga ntango natali yango oyeba na mama nadia oyo vie azoluka polémique moko lala lulala ebelebela te tokolia bongo. Ferre Gola mabele mame zala zala prophète Ferre Gola, ye moto oyeli biso makambo ya parcours oyo. Tala ndenge ye komemela biso bapolémique ekoma okota nani tovandaki na biso yo moto ba te. Ferre Gola mwana mobali oyo leki ya Orly Gola aza na makambo na bia, tovandaki na biso nie. Tala yo kobimisa biso makambo ya baparcours, tala ndenge ekoma tia polémique. Nga sikoyo nga na koloba ndenge nini? Parce que bato oyo batangi bango te, bamizi bayembe mpe bien, ata toloba nani, papa ya nani, papa Akeina Ipupa eh, maître avocat papa na bango eh, ayembaki na ye mais abimisi ete eza choix na ye. Bana mama, tobeta mabaku te, eza choix na ye. Mais vie côté mosusu il faut mpe ozala ata reconnaissant na bakote wana, bakote wana babeta miziki te. Oyo mboka oyo, yaya azoyebana te, baleki bazoyebana te, tozaka mbilinga mbilinga. Nakoteli mutu te, bana mama ngai na mulanga pembe. Vie tozwa ma makambo mosusu tolongola ko ya mosusu to polemique nini. Fallait ayimba nani papa akei na Ipupa. Papa akei na Ipupa ayimba kitoko. Surtout nzembo ofula ye oyo ya nini nani pharmacie. Eh, papa, papa, ma, nani, vie Antoine, il fallait okanisa ata mwana wana nani papa akei na Ipupa ata na bolamu moko. Basali tuti wana oyo bandingisa biso mamba bazoyemba mai biso ezotanga biso na, na nini awa na inter nati lokola nati lokola bosali yango mama nati lokola elere ekoki mpe tokende bandako ate biso tosakani ya lere wana mpe kotonga eza nango te kofilme mutu te ate biso tokoli na politesse eh, kilelo na kikala te malamu nazwa nanga kikala lelo te lelo esala berere bele parce que lelo eza na mokolo mosusu alinga kokóma na kibuzoba ya kilelo kikala eh. Ozosanti ke oyo yaya oyo leki nde biso tokolelaki tokoli na politesse toki na biso mpe kotonga tokoswana me tokobimisa basecret te mpo tokozongana na ti lokolo so aza na plupart bana toyaki bana kanina toyaki na biso mpe bana moko deja bana ndako tozalaki babiene toyebanaki yebanaki bafamille moye oloba na mutu boye te oh, ota oh, ota oh. Tozalaki bongo na baotanga bakomba bato nyonso baoleke be meme Pascaline Ponde bana général Ponde ya oyo ya Gombe wana ya na Jenny Ponde na Grâce Ponde boyebi bango na Gombe wana na Francine Ponde oyo azalaka mannequin azalaki akomaki kotanga atangaki na Sacré Cœur aye kotanga na lycée Mote Mpiko epai ya de meilleur l'air wana de meilleur azalaki ya na lene na bango bango nyonso ya tozalaki famille okanisa boye oto te complexe mpe ezalaki nango te nini te yango wana tokoli nde bongo osutukela bapromotion na biso soki omoni moto asutukela aza ndoki yaya nga nalobi selo soki omoni motu oyo ya promotion na biso oyo nde tokoli na kalina nde toyebanaki bafamille soki omoni moto azwa envie eloko aza ndoki nazotobi na solo andoki keba nyoka Amida Shati mwana mama metis atulaka te metis akendaka wawa kende liboso zala zala Julien Pierre ngai naozela yo soki namoni yo na kotobolo bapine na potwa naolakisa yo dondwaka ndenge odondwaki na bachampagne ngai naozela awa basi bayebisi nga bien nani moto akoya nango naozela yo nayebi oka mwana malamu olekela nga Jibe Piana abota bana te Jibe Piana zala zala te natali bana nga ngadi te bana nanga bango oyo te Jibe Piana obota zala zala wumela o te boye he zala zala yango wana ya likambo oyo ezobeta mbunda tutulu tutulu yango wana ye na vie na biso alingi ne kobimisa bango te seke eza choix na ye ti siko biso to parce que nga moko natali na nde mpe na comportement nalandi mpe video moko boye garçon moko solinga so asala aloba soki na Sami Titu soki nini boye Sami Titu na ndenge nayebeli Sami Titu aza mutu aza bien éduqué na akomaki mpe Kofi te jamais akomaki te eza lokwa ah, eza mwa pasi eza mwa pasi po amake Kofi non na ndenge nayebeli Sami eza lokola ko ascenseur ekokufa nango mais escalier ekufaka te ocomprendre eh? Ascenseur ekokufa mais escalier ekufaka te vérité ya rapport loba nde vie kaka azalaki na mosu na banini moko oyo te atangi papa bakende Ipupa te il est libre comme la liberté hein? Ye mo moto aza kolo masolo parce que mikolo eza baparcours mais ata koloba parcours yango ata oza na problème na baleki no vie bapeti wana baleki no nyonso wana nde bazala bayebaki kitoko te oyebi motu soki alingi suka yo te vie soki alingi yo te alingi kaka te motema mama motema masindi ndele soki alingi te alingi te vie wana obiki nga nalandaki yango bien te oh. Natali namoni baomba lipasa namoni banani atangi Soleil Wanga ba, atangi suna nani o Bouro Mpela atangi na mwana ya biso mwana vie nani akufa mwana nani oyo aza na États-Unis nabosani nkombo na ye atangi tangi oh. Namoni nkombo ya papa nani Keina eza te, namoni Sami Titu eza te, namoni mpe nani okomone nani oyo Muketonga, nabosani nkombo ye mpe aza te. Ngapi eh! Ah, oyo eza binemi ba surtout oyo aki Muketonga na oyo ngaka remplacer tata papa bakeina, papa bakeina nani oyo akoma koyemba mpe bayembaka mpe epai ya Nzongana, nabosani nkombo na ye eh! Yo mpe susu aza na kati te, bi aza sombo e parcours yango mpe bafoti awa te. Parcours ya vie esali bafoti. Parcours ya vie esali bafoti parce que bato wana nyonso wana eh, moke etonga ah, vie obosani eh. Ntango nga mo ntango mpe namoni tozosolola, natali nga di ah, basami Titu bazawa te eh, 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 eh. Te, eza eloko moko ka vie asalaki ne nko eh? Alingaki kaka nini, papa akei na akoki kozanga mpe te na ndenge ya bien. Loba bakóma na bapolémique na bango, nga na te polémique. Papa akei na akoki nini eh, atangi mpe na baFerre Gola. Donc Ferre Gola azomérite, nalobi na ndenge mabe te, Ferre Gola azomérite parce que soki atangi Ferre Gola te, tobi aseke eya nango eza eloko ya lokuta parcours wana, parce que Ferre Gola azomérite. Azomérite, mais na comprendre te ndenge nini papa na ba papa akei na Ipupa, maître avocat abimi te. Nayebi te, ye moko asalaki sélection na examen d'état, bato mosusu mpe baorepêche. Toyebi te soki orepêchage yango ekebima quand basami titre wana ah. Ya esone kitoko te. Nayebi na ngai te soki baa na bamakambo nango nde botuni nga. Réponse na ngai yango wana ya ngai, nabetaka na ngai miziki te, nayebi na ngai te. Biso nyonso tolandi, mais parcours ya vie ebimi kitoko te parce que bato misusu oyo vraiment biso toyebelaki ntango tozo kokɔta Quartier Latin, tozobeta na bainter na banini, tobakokende kolanda komona basami na banani, bapapa bakeina Keina Ipupa na bamisusu wana na bose baboko mpela banani ba mwana oyo nani oyo mpe balipasa wana, bango nyonso wana. Mais vie, ndenge nini sikoyo bato wana misusu oyo biso tobanda koya baza te? Elingaki kolakisa nini? Basami tutu bazobeta miziki lokola mbunda azoyemba voix bawana baza na toza na ki jeunesse eh. Miziki na biso, nayebi te soki eloko miziki na biso ifo bakata biso banzoloko mpo eh, na bakisi mpo to biso nde tokóma kaka na bakamo, parce que oyo ozomona vraiment ya solo, me balobi eza bongo te. Nga ntango nalandaki émission wana, natali nga dia ya Antoine ya tono wana, bapeti na yo buti na bango mosika, eloko nde okokanga okokoloba mpe te mwa bien fait na ye. Lobi ata bozala binemi, olingaka so bango te, vie ata bien fait ezaka yo oza yaya, yaya kotikala kaka yaya. Yo oza consolateur ya de cœur brisé, mpo nyonso olingi so brise bapeti no wana veseke, bapeti wana nde bavandaki wana, bapeti na yo wana, mutu bango wana natangi basalaki eloko te na Quartier Latin eh. Moninga malamu azali kaka Jésus de Nazareth. Nayebi na ngai te lokola nani Kofi, na Kofi mpe na papa Keina, maître Keina Ipupa, lokola baka na bango na soki makambo nini yango ebima hein? Ya mosu ekoza me na kati mpo nani bakosaka conscience te, mpo bakosaka ye moko ayebi ke basami titu wana basala mpe mpona Quartier Latin ezala na bapapa nani, papa Keina Ipupa, bango nyonso wana. Mais nayebi na ngai te makambo yango soki ndenge nini, mais natie polémique te. Ayaya, bino botunaki nga question, bokomelaki nga, bolobaki tobenganaki te, bobengana babutu. Soki nga kasi so bopesanga prime d'activité, nzoka prime d'activité ya baparcours oyebi eloko nani Ferre Gola oyeli biso eh, yo olingi kaka bato babunda na kati na banzela. Parcours yo memeli biso lala lulala Odeti Nzongo Yanda, nayebi te soki nini yango ekangami na satellite. Keba nyoka. Bibisi botongo mwana na ngai na Belgique, ye wana ebelebela te, tokolia bongo sele osika mtata mapasa epanza makita. Keba nyoka aoswa yo lalala. Yango wana mikolo ekomi bongo. Eh, tekele bumba, nazozela prime d'activité. Natali kanga bia eloko ya malongi eza su te. Vieux asololi vraiment neti vraiment yaya te, esali kitoko te. Vieux wana ba baleki na ata basali mabe, siko corriger bango directement. Kolinga te obebisa mwa mwa nini oyo totiako yaya wana bayembaki. Ngai nakoteli mutu te, nalobeli mutu te, mais bayembaki mpe basalaki eloko emonanaki na miso ya bato. Mais eza nde sikoyo ye moko moto asali parcours ne, mais parcours yango ebimi kitoko te, ebimi mona bafaute ebele, mpo bato oyo banda kos'attendre baza te. Seke ezalaki triage, yango ezalaki lokola mwa fraudeuse, ezalaki vraiment, ezalaki na bokenzu te, ezalaki vraiment pas clair. Parcours na ya vieux ebimi kitoko te. Vieux, Vieux oyo petit na yo, leka bacamarade na yo, leka ba, hein? Leka ba, ba, baleki no, bacamarade na nga mingi tososola na bango wana. Oyebi biso, toomona, oyebi biso, oyebi nga na bata biso, oyebi nga Simo Poso Lobito, mobala pembe ntina Dubai. Vieux, ifale mpo osala parcours ya ndenge wana. Nga na solo na ntaki leki na yo, ebeti mabe wana. Sikoyo olingi osala neti ke oignore bato direct, seke bato babako existe te mpa na yo. Bato wana nyonso natangi na mibale, nakoya kozongela so bato misusu nsima. Butu malamu.